balingi nanga mot de passe pona banda ko naviguer. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Bienvenue et bio, bienvenue et bio. Nga kanza ko landri bisidité. Boni kuna nga za na kine webinde na bisakio. Ndeko na ngai na bisakio ke ngai naza pire camarade ya président Félix Tshisekedi. Donc nga ki pouvoir boy nga penza na ye. Donc na bo fa ko maka premier ministre. Na bisio ke eza grave. Na auto solana afeme loboko kasa yem ta pesa nga courage que ndenge pire camarade nanga Félix Tshisekedi akomi président na biso so atinga premier ministre bino nyonso na poto boko ya kini pona na biso no faka bino na poste moko do surtout bienvenue bio na kotota premier ministre na kotota PDG mona onatra. Oh, déjà, ça la liste va m'assaner tout, donc il faut boyer. So batenga boyer batenga et qu'on a premier ministre à Congo. Donc ça là déjà liste au CP là. Ok, on a déjà na kin donc na beta tout pour na kuta na président Félix pour non tout kuta nte bandana ya na flata donc ba comment menacer pour na ba nyongo donc na comme na menace trop. Ouais. Ah, ndeko na ngana ko saute nazaka na ba photo yo kuma CR Kelly akanga biso na Belgique kangi biso na France. Nazana ba photo na tour na biso ke ba preuve ezali. Wana mutu na ngate pire mutu na ngai to sepela. OK, na bien. Président Siner. Oh, c'est bon. Na ba to sur la cima. Na moni réseau et pesa moi mbulu sur la après. OK, ciao. Ah, on continue ça là na ngai na ça là. Papa Konda. Oui. Bon bah ces jours là déjà et Cécile. Au consommer déjà quoi des semaines. Au moins que aux une temps belé papa. Nazala bato belé parce que luka ba place yo kangenga place simbongo so pesa ngate grand frère na de Bruno Kabang et place na eza lupango ende mutasonga a somba ona ndenge atonga place na de na gera kango ongo so sama pas grand frère na akasali ba mbongo ngana so mbongo na so lia mbongo nikande so saki ngana yo esi da valeur esi soki boye bimbo libérer sika nga Maman papa pardon comment les en a ba mati comment la lady maman lady omonga soki ongoloba oye tembe na ngoloba na nga il faut ça na respect beli on pas maman ndena lobi ke il faut ça na respect beli so ngoloba pa na nga pour omoninga na za pire camarade ya Félix Tshisekedi le président numéro 1 mboka Congo nga camarade na d'avance dans sa diaspora combattant avant d'aller na poto so ba combattre renek na mikili ba biso ba Félix wana donc tu as danger donc so na yi awa na yi pona délégation ya Félix Tshisekedi wana mutu na nga le président wana alors na we biso boyi ba $200 pona nga na ofola lobi so na bimi na kozwana nga mbongo donc na linga na kuta na ga na président Félix Tshisekedi pour kalater ba liste ya gouvernement mobima au moins na nga na premier ministre d'avance so batenga premier ministre pour menacer so d'avance on menacer nga Papa Konda na bi tata na lupango na tuna eza ya nani no ebisinga ya Bruno après ce qu'on balance soit 10 ans ce qui nani ce qui na so eza ndena yo
wana za président de la na boyi aza président na biso aza président na biso nyonso aza président na yo moko te d'abord ngai naza premier ministre fo yeba yango nalobi na posa ya mbongo po kuna mpe fo tofutaka mikanda leta bataxe ezo ya cher po toke kofuta bataxe nafutaka teke lokola kingandi boye lokola yo oza kofanda na flati nango oza ministre to boye nazwa mbongo na tika apa mpe konda omonke omanke naomanke ote naoloba no papa opisanga da kanda donc ondo matanga bataxe onayebi so lobi soki naye mbongo eza te naoboka bilono libanda mama nayoki na olobi $200 pa na ngai eloko te d'avance le futur premier ministre eza nga $200 tema na yo okende na yo nakopesa mbongo nakopesa yo mbongo nga moko soki naye mbongo eza te papa ekonda oza libanda ya flat nanga oyo nayebi so yango debrilo ka banko uzoko kutu ya linga yango te po papa eza ebele kokoma besiko azo babe premier ministre tika flat donaka $200 kenga premier ministre nasoki ezala nunga $200 gouvernement so ebima te mpo nani mpo tolinga tokutana na félix mpo abimisa gouvernement yalo wana delta kapa te nani pardon ozokana bien te Jacou Moussa nabia pardon za na kataka sibongo na benga JC Manitu mwana China tongo nabia babloko na nazwa ki ngona nazwa ba téléphone mais o ba keza na nzela na comité ouais bon na ebisinga auto akoya ba fin du mois ba nani Chico Masamba Banque Mondiale azo uta Luanda zoya bon azo ba fin du mois ngai ngaka ndende na boy na préparer na kende pa ya président de la République Félix Tshisekedi yebi ka na pire muntu na ngai donné na boy déjà bo benganga premier ministre ouais bon na biso épreuve ezali d'avance au sommet déjà gouvernement bimite depuis to kuta na ngate surtout kuta ni kaka lelo o ka lobi gouvernement bima ok na biso ngaso na kuta na président na ko benga yo zano calme wana mutu na nga kati ok oui entrez bonjour maman mais tongo boye na kanda bopona oui maman nazotuna o bien eza tongo na ngutu na préparer te na bima na déjeuner te yozo yelanga tongo problème nebisaki yo nini naseki yo mabe konda nayebi so koto bimisa so evalisi na otongo libanda kolinga te nabenga la police nde ekobwako biloko libanda onga na oloba na oyokanga otongo oyokanga te naye mpo nakanga mutu de esi apesenga mbongo fai kokota lia na place nayebi so ada na nyongo ya $500 pesanga $500 bimisa biloko no flotte yango eske eza ya famille na yo ekonda mama omoni d'avance baparent nanga baza na lupango soki na ofanda na flat po respect po déjà na premier ministre po camarade nanga pire so na bike pire camarade nanga Félix akomi président da pire camarade nanga o comprendre d'avance na otikelo ndako na so flat na oza ndako to ya flat bo beti tango ndako foke na ndaka tata na mama na nazokende d'avance na otikelo adresse na biso oyo alza mbongo mponga ke na mbonga papa bimisa na kolino bimisa boto bimisa to ebalanga na yo flat bikoki papa emso na vino otikala kosomba ngo te salo bimaka pardon niko na wuta miti na ba flat na vana na flat mo donc black te asoma nazo vana na flat aboye d'avance pour na mikiti sakaka po badiko mikiti sanzamba tombola yo o comprendre donc na mikiti si po na ko ma premier ministre papa na mesana ko loba trop te ebe no so toksa na ba moyi boyo na biso toke na réception na bino na pesa adresse na biso chez la parole na pesa $500 parce na bi toke na réception pesa ozelo te bimokende soko yelinga na biso ko yelinga mbongo nde soko yelinga mbongo nde ozi biloko na
on nous a aventurier. Bon, ça va, Tikana. Ça va? Non. Ah, Nico. Eh, ozobeta tala biloko. Biloko ni ya malunge ça. Biloko. Mère. Esa nga ba so Tikana ba nkoma, o mona boya ba nkoma. Pesa nga saki, apo ba na musu za ba mikanda na musu za. Opesa nga saki, nga na ya peso $500. La vérité, papa. C'est bon. Ce qu'on a en côté, le bac est dans en côté. Comme ça, on va faire. Nous allons monter. On est là, côté quoi? Ngai camarade ya président Félix Tshisekedi. N'importe ce au cahier. Ah, président la bisogno saute. Ah, OK. La chanson nga boya ngo. yemetema kumunitumo ya mono ngema mbuyeshe wange mutu to kombo to kombo le mataba ko hono kwa mono muja bujanki aye bros kai kondo nga tangu ko tangu ko bona oh katuka ndambo ke na ndambo ya na muja bujanki akweno musuka atula bros mumen wange tangu zao balusi yanga ya voya mono wamono empilage bros katuka lepe katuka tika kushala makambu mshutu bashala katika twadi katwadi ko twadi ukitwadi ka sambila ya mutu twadi usamuni makambu ya mama na bibi ngana za kobu na za bonshela ngani abandi kugigange pata yo na tombo la mtu brosser 12 au brosser sikuna siko tu video comme ça 15 au brosser sur papa ona za kushina za kumele yangu papa yo peleki mama msala bika bano bano sisi no kati kasi na so pona te twali mbika baba nika koko na bino mbika to teta yangwana so fona pona oyo bakene manika ngo so bito teki mbika te to kolia nini yero banda uta poto afana na flat kuna musa elo na tina na ndakwa tanga kondo ba watata na yo kwake abandiko tomboka boni boyeko mama apena bote ngamba mobile okota pe poto moko ya bumwana sura te tala kabamba libani na ebaka kotala afi nani me na yetu sura ko lobani kasi siri na ngope lebeka makambu ya mwana ndenga wote mputu ayi ewa mpona biso nyo zo dia yakala ati kesi dikiao ebo mufadisi wana yakina mufadisi wana kika ntominiko jadi muna tendi na ngani mwana na kutunga mwa pala Papa. Bonjour papa. Bomona makelele boye mbula boye muntu balubaka nkombu mpetele kamuchika te papa ngani botonginga tutonga yompoma tena mama na peno muntu za kutonga yawa za kutuba bantu utamputu uyani luguni ngambe na lubi na yengana lubi ishala kana ngumpe kamaladi na yechaji mula apesha ngayi mbongo mphona uzakushula malamu bibi baba jadi mula we kamaradi na na satunga foundation mphona ndakutushala kana ya mbo kabele kwa banda iko ikanti na bandi foundation papa kuzala pita koete makabi kusema mama ka yafa yi papa banga ja fenga ya yakini ndogo bangu sakosa nina papa omoni ngana za mwana mbali to na utaki poto malgré na pesi ne lokote bo je na za nango bino boyebi te ozomona po na bombela ka bino ti boya tala nga na flat mais lelo na loba na bino papa naza prêtre et puis un jour na thème ça va cortège va ba ondimate ke na mona na bino papa naza na ba projet moko est impossible na biso vérité hein mbongo tala papa ya yo ye ka ko mama o mo je ko ko te so pesa mote papa mama pesinga kanda akitu kande ni pesa ko na mwana pesa ko akuna ko moto na no mama te ya pa siko na ibite mama pesi okana do ngai yo Rebeka de no na komi soba ekonda na kende na papa pare ya ekonda keba mais te o mo kende ba pare na ni bazo yamba yi hein même ngana yebo siko mama ta kende kwa oi poche ngata na na yambelo na nini yo siko ko premier ministre obi ke na ko premier ministre na premier ministre mama ekonda zo ko premier ministre na mboko yo papa ngana biso vérité aboni boy mwana za kuma premier ministre papa oyebi président Félix Tshisekedi Tshilo aza pire camarade nanga omoni ke gouvernement na ne limite papa ya solo
azobimisa gouvernement te azolinga nga na tokutana boye mpo ayebikaka otianga premier ministre sikoso atianga premier ministre papa oye koma yo papa kwake oza sikoyo na mwana premier ministre ya Congo Ishengu tata oyo buto baveli ministre papa tala ndengi jadi boy bantu nyonto kubanda kukomesha yo ngayimoko na muntu kana kubanda kumema inavula ngayimoko ebongo chukutedi mama na bino tanga kuyampa bondi nangana byanganiye akakuthengana muntu akuthola yo zakuluba utamputu uyane lokumokute papa nakupyangana mama na bino nakukama tabanje mushushu ye life na pye mwana nangayithwaji ngai keba ba document na ngeza kuna papa ngai lobi na okekuta na ba ndeko misusu lebeka mwana comme family minister kwake siko nayebi te lokola yo oza tata nayebi te siko esengo na yo nayebi te soki eza nini mpo mwana bino yo nini akomi premier ministre siko yebisanga esika nini oyo akutanaki na Kisekedi soki Félix Kisekedi kutu tata kuta te ete komona ye boye te siko mwana na ye akomona ndenge nini yebisanga nini ezolakisa nde ye ayebani na Félix papa zela nalakisa yo épreuve ke nalakisa mama ke naza futur premier ministre ngai nga nakangama bafoto na Félix na bafeti nakishayo zela papa malebe papa non kati pelebi omoni awa sikoyo oyo landri bisite président Félix siko nga na vanda pembe omoninga nga na vanda pembe omoninga bakufintu parce que toza na fête na Belgique yaya on dirait lourd tambour yeyo te lourd tambour osani ete omona siko zela zala la so mosusu nane shosho oyo nde photo tant tozalaki na France bon yango tozali na France yaya yeyo président yeyo ekwake papa malembe papa malembe talakanja mbima luyiba ngai na kumi tata ya mute family minister eyaye mone kute kiese et puis papa eyaye kute kiese ngai mikolo nazovanda awa mpona sa badémarche oyo naza nango besoin mais mpona fete kuna nakomi na mwa nyongo moko bilo mwa mike wana kuti na orange problème te mais mikolo naza awa ya papa tala problème iza te futi kaka mpwa yumu kutangu za ukamata bambongo wanu za kipa biso te sikoyo yayamphoketisa mutima kamata koku mokwe ombenge pejaka betulanga bamokolo malembe papa nakolia ngo sima papa akolia ngo sima pesa pesa paranga kasi pesa papa pesa kasi eyaye mono kiese guta eyaye kwake eyaye guta anke pejaka osikili eyaye mono kiese eyaye monwe Oui, Gloria Miesi, boni. Ndeko na ngai. Vraiment nayebi te moi bainquiétude ezanga mwa mingi par rapport ya moi gouvernement na mebimi te, tu vois un peu tozobundabunda un peu po toyeba nini ekosalama. Oui, ozomona par rapport nde na bibana esi baye kuna na poto et puis mapamboli nayebi pe te soki epesa akomaki kuna nande mpe baokanga biso bapasseport yango donc nayebi te gouvernement ngo ezobima te donc bapasi mongo okondima te mais je vois que et puis je crois nayebi que cette fois-ci moi récite ezala botiangaka na baprière oui et puis il faut yeba nde nini okosola na grand frère Olivier Nzinga en tout cas nga na okoka te botianga vraiment na baprière boluka vraiment bahomme de Dieu batianga baprière parce que na gouvernement oyo mpe nazala kaka mpo esala mpe ke tozala kaka bien nde tomesana ozala et puis bienvenue à Tomé ya les États-Unis na mama Fala Baron en
tout cas bomeka mpe kosola bino nyonso kotiaka na bapriere mpo makambo oyo elekana bien parce que on ne sait jamais, on ne sait jamais. Oui, oui. On ne sait jamais, donc comme il y a ma prière, n'a pas pu bakota na bango ma moto na bango bakota na bango mais bino nde bandeko na lokwa boza, je compte sur vous. Vraiment. Je compte sur vous parce que bobundaki déjà na ba prière, bosaki déjà le frère ça là. Donc na évité. Oui, au moins quand nous avons donc je crois vraiment à vous, je compte sur vous. Avec vos prières, mais il y a aussi malango parce que le gouvernement on est le président Félix qui n'est pas du président, donc l'ambassade du gouvernement Sikate. Mais on a dit que ceux qui Nzamba Sungi, Nabimi, vous avez vivre du cœur, par exemple, donc cette fois-ci, vous avez attaché des presse, il y a un ministre, aux hommes, on fait ça là bien. Il y a un cas de on parle oui, papa paye à jardinier, à Zoyate, mais habité, peut-être il y a on dirait. Bazolongola ba ministre ceux qui gouvernement ko ezo bima tenga musale sili je ne sais pas mais ceux qui paient la monnaie simbité ngape tout pe no yaka poto no yaka ko s'installer oui van vikion na yebi non ceux qui sali ke na bimi ata na longwe na jari famille na bimi ata ministre quelque part na rezoya za attaché de passe non ceux qui simbité en tout cas na yebi ka ndeto luka na yebi ka to ya na nzela mo to saka ko ensemble voyage moko ya bien pour que me déjà au banda obongisa ko bana bazakuna. Et bon, bien. Oui, bonjour, monsieur. Bonjour. En fait, je permettre à la gare de la Côte sur mandat, c'est une soi-disant diaspora. On a invité une nouvelle numéro dans votre maman, on a invité dans la diaspora. On a vendu à ton poto. Bon, moi, il a eu le cas qui, pour nous président Félix Tshisekedi. Ah ouais, pour la diaspora, et puis diaspora combattant. Ouais, diaspora combattant, donc tu peux me dire que tu m'as beaucoup grave. Donc, Tshisekedi et à paix. Ah, mais tu peux me dire formation, parce que si on a une tout coup, tu as un peu. À ça, pire, on a commis président de la République. Parce que nous avons le moyen au coup, et on a signé l'audience pendant le jour, là. Le lot, on a signé des maires à Zananda Rabiko. Donc, vous méritez un banda. Écoute d'abord, monsieur. Lobi on a président aux diaspora au poto soi-disant la diaspora va combattre il y a poto et tout oui je ne sais pas il y a des causes à raison moko et pour ceux qui ont un président il y a des commis raison pour boza soi-disant va combattre ma poto soi-disant va diaspora et tu quittes là en Europe pour venir ici pour le président parce que vous avez diaspora vous avez des camarades je ne sais pas dans un ébatté vous avez blablabla dans un comprendre qu'est-ce qui ne va pas et puis et là on est malade on comprend ça donc sois vraiment bref parce que nous avons vraiment pratiquement nos bima pardon maman nangai au moins ceux qui n'aient pas nayo c'est que route mobile bezala pas nayo ceux qui au voit qui singa n'habite nan sisoro ko aider nga pour na président de la République ndé na lobi ki aza pire camarade nanga d'avance nayebi tina nani ngana kuta naye pona minute na za numéro téléphone naye te nazo sala tout na même numéro naye muta apesa ngate yo oza ministre oza na gouvernement ancien donc maman pardon nayebi ke oza na ba inquiétude na mutema olimbisa ngai soki yo omeki koboya nayebi te nakoregrete po yo za porte donc yo nde nazwi chance ya kokutana na yo pardon olimbisa ngai ngai donc so bino loba nyonso ondima te omoni so bino loba nyonso ondima te donc nayebi ntina nayeba na ye président Félix Tshisekedi so tokutani na ye yo moko osanti ke non moto aza buna papa nazoyoka yo monsieur le diaspora olobi ke yo na monsieur le président Félix Tshisekedi boyebani très bien mais preuve nini oyo kokolakisanga ke bino mibale boza bacamarade et puis bozakane ensemble pour effacer tenga na aide yo pe maman so mpona baépreuve ezali donc tokanga bafoto makambo eza ebele so mina memelo épreuve surtout surtout so olobi baépreuve nakoyela baépreuve yo mo comprendre que oui les baépreuve oya moto aonéglige te donc ngai so tokutana président Félix Tshisekedi
le nouveau gouvernement, au moins nous avons premier ministre. Ah bon? Oui. Nous sommes vraiment sûrs que non, ceux qui battraient les alliés. Donc ça va, de toute façon, on va la commettre un peu de vidéo. Parce qu'il y en a qui, au lobby, les 8 ans, ils sont là. Donc ça va poursuivre dans des preuves. Ce qu'on va preuve, on va permettre là, quand on se soulève, à l'église, on va couper là, na bateau à zapper, il y a président, on va couper là, bango, pour que tu aies gagné ton ça. Pour permettre à l'ISOP, donc continuer à procédure, on va couper là, président, bien qu'il y ait un ancien ministre, il y a un gouvernement où il dit au mais je sais bien qu'avec le temps, toujours besoin d'avoir l'opportunité. Ok, merci. D'accord, merci. Merci. Ok, nous avons de la procédure. Ministre, moi, je suis ministre nana, j'allais présent à groupe espace palace en France, au niveau de Milan dans la Luanda. Babike, vous êtes très gentillesse. Il y a un non, ce que vous négligez, vous évitez. Vous apporte peut-être la vie normale. Et puis ceux qui n'ont comme premier ministre, vous les évitez. Vous ne vous savez pas. Vous n'avez pas quitté. Donc, on dit, sentiment n'a pas non, au moins, le but, on a une épreuve. Au sentir. Excusez, depuis que vous avez monsieur le président, ça fait combien de temps? Je suis deux fois. Et puis, il y a une fête. Je suis numéro chaque jour. Chaque jour. Ok, d'accord, je vous en prie. Oui, dans la preuve, on a pour quelle facilité là. Donc, on a un dictat pour le président, comme ça, tu es bandé dans son langage. Pour nous, mais quand on peut qu'on lui a manqué beaucoup de temps pour le président. Ok, excellent. Merci. Jaune. Bon, je ne sais pas, et de comme Nayo, de toute façon, on Zoya, c'est un carte sur la visite pas la porte. Non, tu as le lobby. Et pas ma gamme, on a 5 cartes comme ça, je m'appelle d'abord avant de venir parce que la cause attend sur la porte. Merci. Merci. Ah, non, attends le lobby, non, oui. Pour que les preuves soient normales. Ok, mais c'est le diaspora. Ok. 5 cartes. D'accord. Action. Yaya, il faut vendre le point. Nous quelque part, pas de sauver là. Papa, il a ça. Papa, on a ça, d'accord. C'est bon. Non, on a pas ministre, on a attaqué mon thème. Au camarade, on a en Belgique, Pierrot, Mtsala. Alors, que ça, là, tout le temps, ministre. Lakini nakuta na ministre po iye mtu bazo bataka ministre nikuba kuta na président il faut nakuta na ministre na comme na mpa ministre abike il faut la ngai et prêt pour et la que uzaka pire camarade ya président Félix Tshisekedi na bibi na camarade na no yaka na épreuve na zipe ba na yaka mbangu na ziba photo na kende na nzela bo Souri ofandi pokwani maman na uti pas ministre. Le ministre a dit que c'est une épreuve. Parce que l'épreuve, même nous comporter l'épreuve. Mais si tu as des pires camarades, tu as des épreuves pour habiter, pour être comme sur la poteau. On a un bureau qui est en Belgique. Habiter ça, tout coûte un ministre. Si tu as un ministre, on va coûter un président, pas un pamba. Ce qu'on a fait dans les comptes, nous avons un bouquet pour ça, les cambous. Les gens qui ont été pour nous faire la likambo. Ce qu'on yo, na Félix, on l'a commis président du Congo. Beaucoup de gens qui n'aient wapi, beaucoup de gens qui n'aient wapi. Ce que yo, beaucoup de gens n'ont des fois. Moko
ya liboso tokutani na Belgique na fête kaka bainvitaka biso tovandi mpe tablement antani omona Tshisekedi nasai mpe relation wana mpe présenté apesinga mpe numéro ya téléphone deuxième fête sikoyo landry bisidi na France mutaorganisaki fête wana wana ta boye tovandi mpe oyo table nanga oyo table defaka tokutana après une année tomonana asusu sikoyo nakokutana na fete yango wana esalaki nini bokoma bakamarade kaka camarade sela kwakere mama jana belela eka nga natiki poto vraiment papa papa una modèle ememe nani sabiana nani papa yaka kaboye kwadi yabeka ni makamune oya ye boss ikatoka mungu wako ikatuka mungu wako sasa bolo sangeta bolo utanguza ukulu anke mama siku sabiana ngene sa bolo singa ikuna papa erniuso bruce mnoko na papa te bongo ata papa ngo ya premier ministre ngo na modèle oyo papa premier ministre na kiministre bosala ngo bona tata na yo na kiministre kuto oye kusala lo oyo mpekisala lo yo kama kamu mai ndeno kubanda kubolosela ngo mpekisala lo yo kama kamu sango ya malamu mwana ningo pesa biso ministre aya ndengi na jaluba na njambi merci mpo pesa nga mwana diboshi ya mbali na kotsiba kaisi na changisi na shadi nyonso ajame vyasuni ukayimputu ndempo ukayimputu kuna utambu dimpe ukude nga malembe poto wana donc abenganga diaspora et puis combattant diaspora combattant wana shadi muntu moko bashaka na yete tamu pelu kutani ya pesa yo message papa pesa ndangi bakuta na kina diaspora wana bashorula kempe diaspora ngai sikoyo nakendaki pa ya ministre po camarade nanga na poto Pierrot Nsala abike il faut kutana na ministre po bokutana président Félix Tshisekedi nakekutana mona ministre alobi nanga il faut baépreuve ezala nabi ate baépreuve ete na pire camarade il suffit kaka amonanga kaka boye komonana kaka sikoyo mama azotunanga so tokutanaka na ye ndenge nini to toyebanaka ndenge nini ndenge nini ya shuru mama na bino mpazana lelo naboyi te olobi ministre alobi nini amona baépreuve mpo maloba esalaka eloko te bemutu fo amona épreuve mais mkoyo oyaki olesi ti bafoto bokangisa na Félix mema bafoto wana apesi mpona na bomba ngo bafoto pesa mpona sikoyo kaka makambo ya futu kaka lubyanga ningai non eloko na mama alobiki azwi tension obenga yo mpo abike bokutanaka ndenge te boyeba ndenge nini tokutana ka deux fois na fête ya liboso na Belgique après na fête mosusu na France na Paris kaka deux fois wana mbala mibali kaka lokutana na fête papa lubandi bakamaladi tubandi bakamaradi bapire napesa pesanga numéro na ye doso na bengi ye agrata koyambanga te nakuta te na répondeur non donc ayambaka mama alo ekonda wana Félix azobenga yo nga ndem nabengaka ye abengaka nga teliaka na ye mpe lumelaka na ye tomelaka na feti toliaka mpe kaka na feti topina papa banzembo atsanani boye impossible Chana boy, na feti atomeli bawiski na biso donc grave mais yesu langa bafoto wana epreuve ndango wana donc lobi na ntongo wana fana kepa ministre ministre abi mfo baepreuve siko yo ntango oyambi kaka motu yo kama olobese na motu afosaka nepe ebango bafoto soki ezalaki te nosina koliyankoso ate onyaka alakisa yo te lebeka siko ye ministre wana kukamanteli kaka ndenge wana tachaye kaka kuna bana ministre wana kuso nakutana Félix boye na président so batinga premier ministre ekuna kolongola ye azalisa motema mabe kolongola ye kutu akotelema liboso na ngai mpo nga naza likolo na ye papa
ministre boy. Ngai manje voya mpembe mjana kaka boy Non, tuna usiani. papa. Omoni yoza papa nanga. Ya dafa sona comme premier ministre. Eh? Madame na kosala yo na mama bokeno na poto. Bakote sebeso na machine. Donc bomona ndenge ozonga papa. Mundali kama tanga kuti sanga na machine balanze ngampe makolu. Tata ya ministre de Papa. makolu balanze ngo na machine balanze mpe na machine. Balongole ba meno nyonso iza kuphula wana. Oyina bolusa katangu nyonso ithela kade. Balongole longole ya. Okay. Bakamanti uyu ya kituku wana ya loli wana mpende. Bamani kengayi. Papa. Sikoyo. Ndebe kasiko ya chola ngana. Wana kubosolola ngo. Unakeluka na mafoto. Nasakenda mputu ndani. Katwa. Oh yandi kutwakele kuna mputu. Mvula kwa kasari kuna mputu. Kika yizi dikiao. Kika yizi dikiao. Lupangu subiri lwao. Oga kwa ministre. Ngatu nzambe kafani chance katusune tutupangu ye makalu. Ngali tuzalali la ngali ojali. Wa kutamona ntsoniko nge mutu una imwana kumputu kena wona leke muntu zangazi zikalanga yetia. Katoka. Pesa ke toile. Chava. Como na yumo pesa como bebisa ngo bwepwani. Bebisa ngo kuma mama binuti. Kasi kumbuye mama butanga. Usiko bebisa ngo bwepwani papa. Jembe shanga kana. Sikoyo na byangi yovwana mpheni na ngaji. Mbona shelula nayo. Ujamuna lukula yaya na binoa jakuma ministre. Ministre papa. Uyu lubiwana. Yonde mujati boji. Ujati tichocho mwanti ya ukamanta mubadi ya mpamba. Papa ngana wabaila ati. Papa ngana wabaila musika. Awate. Eka. Papa. Shoko kama nchi mbadi yu ya biya mwana mpendo. Sha utamule mtu wa itogu wani. Mema ya mpendo na nga itata na binu. Mwana mwanti nyonchu. Apesha ka konfiansi pa ya tata. Papa. Oyu ya mubadi apesha ka konfiansi pa ya mama. Papa ngana yebeli bongo te. Ngana yebeli ngo bongo te. Ngana yebeli pa mwana mwasi za la pemi na mama. Mwana mobali za la pemi na papa. Tala. Wana tabu ya kalabada yu kabla ndengi wana. Papa. Ministre mwana na ngai mo. Mwana na ngai mo. Ngai mo kumu na butai. Yaya bibi. Ministre mama. Yaya nzambe kalusaku mune yaya mono. Yaya konda. Mama ekute kiasi. Kakusako muna. Kakusako muna. Nzambe kakusako muna. Kakusako muna. Nzambe kakusako muna. On a été sur le local, ce pays n'a pas compris. Papa, na telemi boy na c'est la transport. On est dans le camus. Moi, routine na moto kuna wa ayibinga sac. Et puis sac wana, ils ont un passeport na ngai, na ma preuve. Sim na ba preuve. Ba photo ni na kangama na président. Siko na osa ndenge ni. Naza diaspora na diaspora. So ezali kambolo kela ngama kata diaspora wa. Ekonda pona ni motema pepo epona nini? Baninga baza suko komi falo zo te espèce papa nanga. Moto te. Ekonda pona nini boy buzoba? Oya mfutima. Mo eza pamba te mama. Chala. Ikonda. Papa. Kanga diaspora wa. Uzayuka. Banda le lukulu bakana ngai komba diaspora wana te. Uzayuka.
nini yo mwana mobali munene boyi bakama ntimpe di bandi ba pesi yo idinga ngempe ibala na minister di bandi bwana ata usakutuka ndetu usakutuka te ata usakudya ndengi ndetu usakudia te sikoyo ukamatisa kose ukabiri na yo muyibi wana kena yekukoma minister mbweni bujuba ya boyi utata mpemba boyi yaya po ani boye yaya toza anga lekino nazali po no bengeta ngate na kitika yaya usema kama ko boze no kishasa vraiment yaya Jela nana nana tempepe mabi wala yo mugulungi ye pempe na avant ma yiba so utaki déjà pas minute bina no nazo kenda mona bujuba Tala bime sasa kwa sina ya akenda kaka ndanga jamini kwa ikunda pima kaka bibi sasa pesa nusu nimekende kenda susu na binake ikunda na busha ni ngaje mundu na busha papa na diaspora papa nakupuma na diaspora wana nakupuma yo na diaspora wana nakupuma yo ya jina natona yo oyi jadini oyi chuke shuki koto yo oyi kaninga bazoko unga oya biso OK poto pega komona idapikana da oh yesu so sipo ndo malamu ya ministre di bandi munene boyimpenza ekonda bimaka desela papa apa bima boyete ekonda yo za mwana liboso ongana meminga libumunanga simande kono étoile OK poto oye oya qui est le côté mais obeti so komina ni premier ministre ya Félix oya komi mukonzi ya Congo si quoi komi nini ba yibi biloko ne papa puta na kaneka kende mama namona yo lisusu wa te lobanga na meona libumu te Etoile, ferme la porte. Etoile, ferme la porte. nalingi nanga mot de passe pona banda kona bige. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. émission